Merci na balandinyo surtout bolanda rabiso na mboka na biso. Vraiment na bande ko na biso ba diaspora tango surtout to lo na bino vraiment merci parce que botiaka bekute na bino ba matoi pona rolanda biso ba communicateur auto lelo to bengami ba jeune congolais auto simbi pouvoir na biso et puis c'est ça auto to garder surtout to concevoir pouvoir na attaquer ba jeune na lo barango tango surtout na tango Kabila zalaki na batu na ye ba criminel au sommet de l'état po yo jeune auto le matin na coin au poto yo jeune auto matin songo sikala pakala bakokanga yo amukamate pour le bakali kama politique oyo mais Fati Beto yé na pouvoir le peuple d'abord le lobiso ba jette aussi audace ya ko telema pona ko loba o etali makama mboka na biso eza sengote vous comprenez ya to biso ko mo konta zaka moko c'est Fati Beto bon kita bon mata au sommet yango zo comprendre que non lobi Kabila azaki na mama na réunion na kingakati te parce que kingakati ba kimi déjà baso kima kingakati lobi Kabila azaki na réunion na monga fula na suka talaka mukonzo to zaki ne Kabila o alinga ko fata basuka ba mboka pour na basuka ba mboka même temps monga fula ape fa keka kuna na suka donc lobi bazaki na mama na réunion na batu na oyoyo na suka kuna na monga fula quand nini randa ba ya réunion zalaki nini Kabila lobi boza ba flatteur Kabila a répété bango sur boza ba flatteur makasi bino bolobi ketelo bolingate bola Moussa lion oyo akufa Kabila so ayibisi bango abike bino bozo ba kebola Moussa lion te oyo akufa mais tala kutu moi oyo azotambola aleki même million oyo akufa na makasi tobeta Fati Beto maboko makasi Kabila répondre bango bongo donc Kabila répondait bango bongo Kabila comprendre déjà que non baza ba flatteur minene Kabila tuni bango lisusu non bino ba marche au moins au bosali na soni Kabila zoloba Kabila bi que au moins qu'on a comprendre que bino bo pousser rapide ba kanga na CPI est-ce que marche au bino bosali et porter solution nini mais tala bata le peuple d'abord batu o ya IDPS na le peuple d'abord ba sali kaka démarche ya kafu comité international a du acte bien mo pe mo konza mboka a signé moko acte yango mais bino marche au bino bosalaki un parti ne sali a tele bango susu nini audio abika ba miyibi mine ne balokoso ya mbongo Kabila bia sengam na lobby eza pepe ne muta lobby et c'est tant IDPS ça qui marche et c'est boka ki makama mbongo yango monique Kabila le bia tuka bino lobby pe boko sibi compte na bino na oni so sala na kat na vie na ngai yango zo comprendre Kabila lelo na bino que non a comprendre que déjà que mukonza mboka ça c'est bon moko c'est Fati Beto yango monique peuple congolais tous à la manipuler koko peuple congolais tous à la manipuler tous à la manipuler peuple congolais tous soutenir mukwa tombolo mwa mai mukonza mboka ndeye wana tozana ye oza na souci à peuple ozo travailler na union fait la force na peuple na congolais yango comprendre Kabila lelo ibina batu na bango boza bandoki minene bokosi ngai IDPS tanga marché na likambo état de droit o état de droit qui dépend de la ministre de justice peuple telemi babo yango et côté masuna likamba seni na Rosa Malonga peuple congolais telemi babo yango ba porter solution ce ko bino solution les aliwa wapi je comprends donc ya to observer to wuti wapi to komi wapi pe le auto so kende wapi to comprendre que siko to zimboka na biso na maboko mboka biso si to zonga na maboko to za sunelo ko akobanga te na likambo etali caméra bande ko na ngai nebsa bino ke bo se mikrete na bino te au moins caméra le ba qui bango fils à vie alobi ke lelo so na zana awa na prison eza ne bino mutu bo pousser ngai lelo ona za kata prison eza yo Kabila eza bino bata perdre pesa bino basango lelo oboso na ironie ko ya kotala ngai caméra bise bango vis à vis eza formalité na so sabino Kabila caméra kebisi bango abi lelo obino bo pousser nga mbangu so ko moni basango nalo bate bomba so ko moni basango lelo o bazo que pousser na kata prison fo batala caméra bazo 10% caméra pesa bango 10% na makambo etali 100 jours apesa bango le meilleur ba mbongo a corrompre ba on a likambo etali ba 100 jours ba projet na 100 jours apesa ba bata catholique mbongo yango moike bazo kene ko kunda moi dossier wana na ida caméra silika susu mingi te pa apota bango te yango moni bazo sa rencontre mais to yebisi chole wana chole mais avec mukuna aza représentant légal ya l'église réveil ya biso ya Congo et puis na ba Congo kuna et puis na Europe mobimba aza confirmé évêque mukunana bo pona ni évêque na bino moko mukuna bozo ketala botali yeti bokota na kata prison boko baluka pe mukongo bozo ketala évêque mukuna bozo ka même sika bo bonyo que notala
Vous comprenez, basango. Si vous connaissez, au moins que vous séné peuple congolais et loko nini. Nazo sabino mbala liboso boromona na Congo awa, ba okanga cardinal. Bon comprendre mbala liboso on a monde entier pe na Afrique, là c'est na RDCA. Bon comprendre mbala liboso to okanga cardinal. Parce que cardinal oyoyo do asa très très munene. Mbala liboso na Congo awa to okanga cardinal. To okanga cardinal mbala liboso na kata Congo awa akosamba. Yango comprendre que de basango et ce que bazo kende peuple ce que bazo uta bazo comprendre ngo soute parce que peuple congolais a comprendre ba buzo bana bango oyo bazo sala ba franc diongo bazaki na ba prison ba dio mindonga la bazaki na ba prison ba edi kapene bazaki na ba prison mais le kondi bango basala pona ko yeba kotala batu oti yango moyi que to comprendre que non bango baza ba kabili se monene basango baza ba kabili se monene yango comprendre caméra lebi na boyi bolongwa botika ngai lelo oso naza awa na kata prison ezali bino nde moto sali ngai nazala merci na kumukwa tombolo nazo esabino lelo opesi moi boyi lelo za rencontre à huis clos lelo rencontre à huis clos nazo esabino lelo rencontre mukwa tombolo président de la République lelo à huis clos na ministre ya finance na ministre ya économie na directeur ya banque lelo rencontre makasa huis clos Fati azo tout na ministre finance talaka ministre finance bambongo o asika o ezo bima ezo utela wapi bambongo asika o ezo bima yo ministre finance oso yeba te bambongo ezo bima sika o ezo uta na banki ou bien ezo uta wapi yo ministre économie bato ekomi boye pona nini na kata social ezo mona na te économie na mboka za bafoué yo ministre économie ozali wapi yo directeur ya prison yo directeur ya banque bambongo oyo sala misami par-ci par-là toi monteur ya banque oyo mati et puis toi monteur ya banque ekiti mais mongo ndenge ni na kata terrain sur le terrain batu bazolela ka yango moni facha a bengi bango misato ministre ya économie ministre ya finance na lelo ministre et na ni directeur ya banque ndelo bazo se représenter tête à tête na Fati le ministre ya finance azo wanga na keno bambongo ya sika bambongo sika so bima na sur le terrain zo uta wapi bambongo ya sika yo ministre ya finance oyo bango te pourquoi c'est que bambongo bozo sala ngoza complicité na bato bazo sala bambongo asika oyo na banki bambongo leso mona na te mais yo ministre finance okolandela ngote okotela makamata yango moni lelo à huis clos mokonza mboka zo kutana 3 personnes oyo ministre économie ministre finance na directeur ya banque gouverneur ya banque tête à tête lelo mukwa tombolo yango comprendre directeur ya banque lelo ba kebisie mukwa tombolo na ministre conseil des ministres aloba ki likama dollar a bêti c'était na likamba dollar donc ça ka ba main noire na bango ba jeune na bango directeur à banque ayebi ba makambo wana trop gouverneur à banque ayebi ba makambo so likamba makamba dollar na biso le mo analyste ba loba ki fa na télévision so bolanda ki yango ba loba ki likamba etali dollar ba bi ke faut to toucher mingi mutu wana di gouverneur à banque yema yebi ba main noire mais stock mususu o ya ba dollar et ça ba ndako na bango ba stock yango moi dollar est fourni ma casse auto so cause transfert ya covid-19 ndenge moye ba mbo États-Unis atina ba bongo ba lukuta eza na main noire ma casse na kata ya gouverneur à banque wana yango moni le Félix asokuta na bango misato wana ba yeba siko vérité ce qui ndenge Félix a dit que dans une semaine oh likambo faut ça nini et si là ministre économie yo bongisa ba makamno kuna na économie yo ministre finance yebaka déjà mbongo nini ba budget nini boko kusala pe ba makamni boko stratégie ni boko sala le directeur ya yo gouverneur à banque yebaka ozo sala oyo o mettre que peso sort bora ya mabe yango comprendre que non batu wana misato wana ba bloquer biso makasi na ministre de l'économie tozo regretter maman kasia yo attaque muta IDPS et le koni bando kota na katani o sali le côté augmentation toujours ya ba prix o tikeli ba chinois maman kasia ko na tikana lobelo nano naza moko pe kata peuple congolais naza na droit koloba et le koni yo bando kota pe o sali likambo état économique foi maman si kota renement que ça la bazo bino so bazo sabino batu musu fo basala pe na place na bino o bozu esali nini ekoki bokende to mais sabino biberote to mais sabino biberote on a pouvoir et le peuple d'abord. Et ça pouvoir il y a IDPS et ça pouvoir il y a le peuple d'abord. Donc yango moi maman kasa toujours mettre en tout cas à garde en tout cas boza bandoki bineni. Mercredi Kasongo na Chantini Ngobila tête à tête na prise mercredi sous oyo na likambo etali insécurité. Kasongo na Chantini Ngobila. Tala likambo zandu ti lelo oyo insécurité zo pesa mama kasi bato bazo potana toujours na zandu kuna. Solution malamu na zo amite na kata zandu. Mutazo tia insécurité wana ni ezaka nani Chantini Ngobila. Kasongo azo tia insécurité na 24 communes oyo. Niko kuta na ba bourgmestre, niko kuta na ba chef d'iri, niko kufa na ba chef à commune.
Donc insécurité ça totale yango moi que mukwa tombolo mercredi asa na tous les deux personnalités oyo ya mboka na biso Jantini Ngobila na Kasongo bango ni bazo mener totalement insécurité na kata mboka oyo yango comprendre que était fatigué déjà et si bango que était non sauf prévu to komati ba septembre octobre tozo changer monnaie na biso sauf prévu to komati décembre tozo changer monnaie na biso ba pesa ngo comme le peuple d'abord pour to kwesa bango malamu pour ben sécurité na kata mboka yeba na kosila yango moi que tozo changer tout donc to na biso mbongo na biso to kosala le peuple d'abord et qu'il y a na 5 pays d'Afrique et que tamo na 5 pays d'Afrique mbongo tozo sala le peuple d'abord bana kini boza la calme makambo za kitoko boza la mbriété boza la manipulité Chitunga wa mukonto mboka zo sala makambo na biso yango comprendre que les sang du peuple congolais yé wana nde asa na souci ya bana mboka boza tozo changer mbongo d'ici décembre novembre toko lia bon toko sepela na bon nene makasa ba mbongo na biso sika le peuple d'abord et le papa Tshisekedi ne le ngakasa vubu bango ka mi balé wana sili bongo ko mona ndenge ba dollar on est to nyata ngo ba fa congolais et que ki makutu yango moko yango peuple congolais makambo o Tshisekedi to sala mutu moko ta ko sala ngo na kata mboka na biso yango to bike boza la calme na likambo tali insécurité mu konza mboka peuple congolais so lo ba changement ya ba police mu ko tombolo changer les biso vraiment ba police wana changer les biso yango hein permutation salama makasi permutation salama namba souciate na makambe belebele et salama hein changement salama makasi permutation salama na kata police wana tile biso général Elvis batu ba lelie trop mwana mboka solo ye wana aza congolais aza rwandais te aza burundais te aza tanzanais te mwana mboka wana Elvis ye mutayebi mboka tous les 24 communes oyo biso oyo bakasonga to yebite ba to yeba ba nationalité bango bien te kasonga bazoka ba bambaka mo kombo mo le ko l'étiquette mais yoka Elvis donc kombo bantandu kombo bangala bangala donc vous comprenez donc si la biso général Elvis changement ça la manakata la police avec Johnny nani général abiso Johnny Tibangu yepe sous ça la kata police o komona mukwa tombolo mboka ndenge français insécurité et que si la na 3 mois au moins la sécurité makase kota na kata mboka na biso yango biso bana Congo to leli peuple congolais lobi aleli oti la biso général Tibangu na général Elvis na tête ya police basi mboka na biso poto bana ko marcher malamu yango tozo comprendre que non batuana basaki na bango na souci ya peuple congolais te batuana nde bayaki kapo balia bambongo na bango yango tozo mettre à garde pas Timothée le noir ozo na Congo le noir mais muté mon épée ça noir Timothée le noir muté mon épée ça noir yo kasi pas que bomayo vraiment na muté ma noir wala eza pembete o bata Timothée le blanc yo ba Timothée le noir mais c'est un chor bazandoki siko bata bongo bili boso melisa biberon biso mo ba combattant na to meli biberon te mais bata bongo boso melisa biberon aso soit audace ya ko nyata tikuna na esika maman Denise mais finalement j'en ai marre n'est président Richard Alobaka j'en ai marre hein c'est trop hein c'est maman Denise c'est président Gilles Sobeng c'est de kuna bata boso sa ba communication boso la musa peuple congolais na Covid-19 autolalité na 6 mois 5 mois oyo to communiquer to la musi peuple congolais to travailler pour na mukoto mo to conserver pouvoir na biso hein ne ba les noirs wana mitema noir wana bo so benga ba na kata oyo yakuna est-ce que maman de so benga biso dakuna ba vrai communautaire ba to communiquer pour na to garder pouvoir na biso yango moni les noirs to so kebisa to mettre à garde yo na bukanga lonjo bino bo bebisa bukanga lonjo les noirs to équipe formation wana na bukanga lonjo oh bino bo sa ki ba manager ya bukanga loto nana bato na lobate bomba bango ne butu ba bebisa ki bukanga loto oyo ba les noirs oyo complicité à makasi ba lié ba pourcentage ba bomi ba conteneur ni tout ba tek na 24 communes ba les pères akedi ba les noirs oyo les noirs aussi les bozo c'est bolingo c'est bo atala j'en ai marre donc maman Denise oza maman na biso en tout cas maman Nyake beaucoup de respect maman talabana na yo bana Congo les vrais ba congolais ba les noirs wana tamsu bazana ba congolais te mais biso toza na souci ko garder pouvoir na biso ti mukolo yeso ko ya hein okoleka boya président okoleka boya communicateur toni muko to mona tala ne bato baso tout na biso par-ci par là mais toza na tala subasi ba mon côté tous communiquer même ta ba 22 baso ko beto le porte na yo kike bona kike bona ozo pesa mutu communication information ACP li pa lali na kimia mais ba wakabwa kan ba wakabwa musadi ba baso sala na ba jolino musani ba baso sala hein
biso suba mezate ba waka banga mukonza mboka ba waka banga oyo musani bazo sala na ba jolino make bazo musani bazo sala metela ba communicateur ba chaîne congolais ba su audace ya koloba pona peuple congolais suba sima ezalité yango tozo senga papa na biso en tout cas ya na biso liboso ndenge ba président nga musuba lobaka muko tombolo en tout cas zwa choix na biso vraiment tous à paix à l'est suba sima ezala tous à l'aise pour te communiquer sur bien pour na makambo etali mboka na biso to ba jolino biso en tout cas to to kena remaniement to lobi ke boza na binote bolongo na binote ba idée na bino boza na bino ba remaniement te to tape ba to asika ba papa na biso ba fédéral baza kuna ba national baza kuna ba président Gilles ba président parlement baza bango pe batanga ti baza pe beti na bino me bino boyebi yango te car bino ba jolino te non yango to bike na remaniement mu konza mboka tango to sa remaniement kanisa pe ba yo baso bunda pona pouvoir o kotika bango te to sa meda mais pona ke ko chitene le kambo etali transport en tout cas nzela mai mu konza mboka ministre transport azan étiquette ministre tala na babina nzela mai na bamboka mike kuna babilo ko so pola transport pasi pour baya bazo biloko transport baya awa babi masuwa yoka bazo kanga ngoko kanga pa bata FCC kuna na Équateur biloko bazo boto la biloko bazo tia biloko na bango ba mutambo belé bazo tia na kata transport kuna po bato bazo lela fort pe bato bazo sala ba perte na kata biloko na bango président de la République tala biso likambo tali transport na nzela mai tali la biso likambo tali transport parce que mai efunira biloko belé ba mbisi basaka fu basaka masango ba biloko belé kota na kata beach na kata ba aéroport na kata ba libongo na biso mais le à cause de transport oyo yango moni lelo oyo do biloko komi ko pola na kata ba mtela mai yango to bike ministre de transport biso to yebi na biso yote tozo senga pa ya na biso mu kwa tombolo tele biso likambo tali transport oyo makama malamu eya yango pona ko citer vraiment na pesi mbote na ngai et pas ba ndeko na ngai auto sepila ko pesa bango ba mbote Daniela Kamwanya nzamba pambola yo siko zali mikole belé na sengela ko panzambe Krisa Biditu na Londres José Ibanga ingénieur Gwemani Silva Mobutu Mama Brigitte Mwanzakabe ya Faso Yonde Makambo Claude Tshisekedi le Camborset Claude Tshisekedi le Camborset siko zali yo nzamba pambola yo Achille de Lion Mukongo na ngai Mukongo Tenzama batelo siko zali kuna bambote ya trop Patrick Mukadi na Lubumbashi Mama Neline 6e Irine Makambo PDG Wadeni Mulamba Yonde umela yango wana pona ba auto bombela kibino na mokola lelo nde na suki wana na ona zalaki nango pona ko pesa pa pepe congolais bayo à semaine prochaine de députés